Omaina. Groupe moko ebimai na ina, bana ina na bana ina, ba pauvre Congo swing badaya. Modero directeur artistique. Akoma ina na lingwala wana place Oma ina ezala. Ya groupe wana ezala esalamaki wana. Nga na maître de l'école. Et puis nous oza noyebi yango très très bien. Obongi likambo moko te. Oza artiste et comédien. Osikela na na métier mosusu. Mais obongi mpe métier na biso. Ntango tozalaki na seigneur tabule na musique. Masumu abengaka seigneur modelo. Bambali osombo, babambatasiana, batito, baelombe. Je respecte beaucoup bango bato wana, mais bango babengaka nga seigneur modelo. Bagrand kale bazalaki te, seigneur tabule. Wana soki oke place moko tovandi boye pa esenga kope moko mawa okoma bete mise en scène elongo ya bato na biso scénariste ici metteur en scène atala nga azwa brevet ya vie na biso azalaki na lemba benedo akufa akoma tatwema botite esala moto akomaki film ya Sylvie le Fer oyo baza kosala momi wana osala kobel wana titre nango ezalaki après titre asala ntango aye kokende vieux Beledo apesa ngai diplôme ya mise en scène et scénario na église catholique saint augustin bavenga lufa banda elombe bamokabela bolo baprésident na tour nga na respectaka beaucoup bazalaki wana bayebi niveau ya ya mwana mai na bango. Voilà, seigneur Modero. Seigneur Modero wana eza ya kosamba te parce que toyebi okomwa film ya minene batelemi malewa. Bakofi central. Central. Bakulu. Central. Nakoma. Asai. Oui, asai parce que ezalaki ya ye. Oyoki koma. Non, akoma mpe bien mise scène vidéo te. Bana mai baza kokokana te. Bana mai bazalaki so bazwi cop, bayebi ke no technicien na cop oyo azali. Voilà, olakisa bato na ina. Oh, université na biso oyo na Afrique moko te. Mpe bani bango nyonso to bakolo bani banini, c'est grand maître Titele sana biso moko bakolo héritier, bakolo héritage, mais tozozinda. Tala bakolo. Bino misu ezosalaka bosinda, bato mosusu baza koavance. Tozotelema te, tozosangana. Soki moto akufi nde tosangani. Tosangana te mpo tobeta masolo ya pop oyo tosalaka. Tosala ndeni po ebima. Donc bato baomona kaka keno ndenge Lutumba ayebaki ke moto na mobange alingi asala économie, azali kobanga mokolo kokóma mobange. Moto na bolenge plutôt akóma mobange, alingi alia valeur na nyonso boza.